Kilongo TV. Kilongo TV. Boss abonné. Ebele. Mikolo, solingi osabone, obetika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Bobeto be bokoto be na YouTube, bobeto be Kilongo TV. Po Kilongo TV. Boko mona maijane. Oh Kilongo TV oh. Kilongo TV sene moko ebotami. Kilongo TV boko mona makambo ya minene mpo yasa akabaviko le kabatinyaso. Kilongo TV.
ata nazali na mama na ngai bakolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ata nazali na yaya na ngai ata nazali na leki na ngo bakolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ayebi bomoi na ngai ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yesu aza molimo ya solo. Gonga moko na le parfum eleki ebele libanda okoma kovanda na ngai mesika eleki santue otundanga na motema yamba mokanda ya bolingo sembo ya motema na ngai kolotumama na yo. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yebi bomoi na nga ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yebi bomoi na nga mwana ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Zambo yo ata nazali na fiancé na ngai ata nazali na chéri na ngai yakolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ata nazali na papa na ngai ata nazali na mama na ngai bakolinganga te lokola Jésus na ngai. Yaya Yesu wa mikolo nyonso. Yesu yonde bolingo ya solo bolingo ya malonga nde nazoka epai na yo. Yesu wanga wa mikolo nyonso yende ayebi bomoi na nga lusolo ata na butu ata na moi. Yende molongoli ya masumu mokili emoniseli ememinga lelo na bomoi bazwaki ye mwana na bate elili na Yesu asalaki nde mbeka ya lisakolio ya Biblia banda kokela mapesa maki zaba bomi nyamara afonbolaki mongongo te azalaki na singa mokono na Nzambe
Yesu aponaki kokufela senga na yo azalaki ndembeka epai ya Nzambe Tata nakomi kitisama na ye ya mwana na pate nagetesema nyalongwe te na mokano na papa yango tozwi lobiko bana poto bana partout bando balanja Kilongo TV mbote na biso esala nga esengo ta nakutana na bino boye botuna nga nini bana poto ya solo bangonde basala ba investisaka na mboka bana poto ya solo basala ba activité oyo ezosunga congolais oyo ezosunga kinois mtukele kana tanki futa oyo ezosunga survie ya peuple congolais esaka bien lelo toza ana maringa wapi esika mwana poto moko a créer pona ko aider population ya kin pona ko liesa mabota na Kinshasa ye nani Fiston Basende FB International agence Achir tolobelaka yango tango nyonso Fiston tolobelaka yango tango nyonso Fiston Basende asala FB International agence Achir kuna fret aérienne ezali fret maritime ezali veut dire aérienne otie biloko lelo samedi lobby dimanche komi na Kinshasa tope na Kinshasa otie biloko lelo samedi lobby dimanche komi na France FB International agence Assure bon fret maritime ndenge ezalaka otie biloko na yo otie bakiti ba congélateur otie mutuka un mois kaka na ndambo komi na Kinshasa esaka moi bien FB International ba bandi lisusu transfert de monnaie FB International transfert de monnaie yango toza awa na maringa place esika bozomona bazokitisa conteneur yango awa bo comprendre bandeko bazoya ebele awa esaka moi bien bazokitisa conteneur na ngaki elongona na tanki futa to lakisa mino ndenge nini Fiston Basende a dépotaka conteneur awa bolanda na ba détail nyonso na bosente Julien Basende azawa anga inyes kaka mutazangi Julien Basende tozani ana Fiston Basende na pesi mbote mama Nathalie Zeko mama na bébé mbote pai na yo toza awa bo sentir impact à danger FB International tolandi soto weli bomoi nanya kondima singa oya kufa na kingo na ye soki mwana na pate na Nzambe te Jésus-Christ de Nazareth bikela moya likolo pe na se towelaka bomoi kasi Yesu aponaki kokufela senga na yo azalaki tembeka Tata na kete semanya longwete na mokano na papa na ye na komikiti sama na ye ya mwana na pate na kete semanya longwete na mokano na papa yango ngana yo toswi lobiko
Voilà, nous avons FB International deux fois na maringa ana Kasavubu entre Shaba Sosa biloko yango ezokita. Tala ndenge bazokita bilo na container na FCBino kini bilenge yango yango iloba Dadi Kambala bilenge kisasa bilenge yango FB International to sentir makambo yango ezokita container ezokita bakita bilo a sorte nyonso ba congélateur ezaki awa donc sentir bilo ezokita ebele et ça moi bien nande kwa na kotune moi mutu na mbote papa mbote kombo Jean Bakia de Missa ta caméra papa Jean yo ozwa bilo no awa na FB International ça peut-être la 15e fois en tout cas bazana assurance moko so ba pesio date wana en tout cas impeccable, c'est bon. Il a repris sécurité, bon. Et jamais non, tu écoutes le roi bon. Tu regrettes que tu fais tu es babango kala, donc tu es moi me retard, il y a babango hein. Si tu es babango kala, ça va bien. Faut te écouter na ba coup belé, mais en tout cas babango va fonctionner bien. Le web ça ni FB International là Hollande. Ante na lobby que ba ton sous bali hein. Il fallait qu'on soit en contact. Hein, numéro de contact pour ba ça là ba fonctionner là bango parce que va fonctionner bien. En tout cas, Baza, vraiment, la sécurité est bien. Merci beaucoup. Un témoignage à client, mon client FB International, avec assurance, confiance, Makambutu, Kitoko. Merci beaucoup, maman Nathalie Zeko. Ignace Mbote Panayo. Merci, na fils Kinkel, Angèle Kinkel, Lévi, Cyril, Arsène Modabi, les garçons capables, plus forts que toi n'existent pas. Pasteur Kosinabo Sanité. Tokoba reportage Napso, toi, FB International. Nana bikilelo na salela ye nani Yesu
ezalaki tabataba ya bonane soki ete nani mosusu akokaki kopesa ngai bomoye yoka mongongo na masia yoka kolela na Yesu. Voilà, Moussala ezaka boye bongaka tan boya ba client na bino baza fidèle Moussala kitoko esa bien tozana mama biso koto ye to bengaka ye mama Ngebi mbote mama mbote yaya uti mikili na France yaya nazala fidèle car n'a pas fiston. Le temps ne nous appartient pas, mais c'est que la bonne chose, biloko comme Cambon et difforme, loko bunga kezala até. Mais tant ya bâton des arabes sauté bo comprendre ka, nenga pena o comprendre. Mais des problèmes ka kezali, biloko ce qui est comme ndengo tia ki ndenge okozwa. En tout cas, accueil ezali très bien ndenge za kakuna na France, ndenge pesa na Kinshasa. Maman Ngebi, babi biso na RDC to na port ya munene te neti oya point noir ya mte pesa biso mwa mtu pasi. Oui, transportation zo sala biso pe mtu pasi neti conteneur e comme ibanda kala fiston azalaka tellement ouvert atinda kana ba bel na makamnyo so na ba client na e potentiel bo landela bino moko to landela ki e umelinde kuna mais biso atoyi na problème te ni ya kofuta douane ni ya déclarant to zali na problème wana te problème ezalai ka de l'autre côté en tout cas transportation te sali biso port ya munene zaki ambele ndenge bato ya 25 jours et yé malamoko 25 jours aux autorités par rapport à ça. Ba autorité boza ko énerver ngai. Bino bo continuer ko lia mbongo na bino. Bo moni auto kangi na 2 millions to continuer na kokanga. Peuple azo souffrir parce que bozo lingo sale lo côté. Bo comme ici Congo lokola couloir abanda kuna bino bimina salon tambola na couloir OK na chambre. Et que awa batu population ezali batu ebele bazo bikande to na biloko boy. Siko si bo sale libiso port, bo sale libiso nene route. To za na problème mususu ten biloko ole o kitatalo. Douane pebo kitisa tike ya Kinshasa Lubumbashi eleki tike ya Kinshasa Poto ezalate Kinshasa Lubumbashi 800 Kinshasa Poto 600 allez expliquer. Voilà, là c'est RTNC, hein? Moi la maman Ngebi. Maman Ngebi, des fois des méchants dangers. Il y a quelques salutations, maman Ngebi. Nazo saluer Banana Ngai, mon fils que j'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. John le fils unique, la pièce rare. Jonathan, mon fils, na salué Bajimène Langa, na salué Dada, ma fille aînée, la maman de 4 garçons et une fille, na salué Mouanan Soukanangaï, maman Rosie qui porte le nom de ma mère, en tout cas, et leur papa Mengi. Fidélité na FB. Fidélité na kati ya fisto. Wana no kwa bana nga tata mo sia bana. Soki saka na le bana. Merci beaucoup à maman Ngebi. Toko ba reportage na son attaque futa. Kolela na Yesu atelemi na ekuke ya motema na yo asali kobeta kokokoko fungolela ye ya kota na motema na yo. C'est le temps pour toi mon bien-aimé. Yo aussi occasion à Colombie. Yeba ete ozo vivre les deux pour yo, l'obéza yote. C'est pour toi le temps et le moment et qu'on profiter quoi par Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ezala mon côté, ezala comme mon côté. Et qu'on pesa bomoy. Libanda na comme Yesu. Ezangolo pona yo, oyamba ye lokola kolo. Et mon biki sinaye. Na ekuluso akufa maboko yako fungwama. Natina yete yako yamba nyonso akoya epai na ye. Wako na mikumba na ye. Atiki yango na siya makolo na Yesu. Akoza bomo. Hallelujah. Yoka mongongo na masia yoka
osali kobeta kokoko fungolela ye akota ye nakotalela seyo atapaselekelinga ye nakotinga maseyo nkolo ye atesengwe tondi motema mpona yebi ete na bomoyanga elonga ezali se na yo nakotalela seyo atapaselekelinga ye nakotinga maseyo atesengwe tondi motema mpona yebi te na bomoi na nga lusolo elonga ezali se ngayo nakoloba na bandeko nanga alisanga ya basanze nakosanjola kombo na yo na mokili mobimba po ete osali nzambe nakotalela seyo nkolo atapaselekelinga ye nakotinga maseyo Jésus-Christ de Nazareth atesengwe tondi motema na ngai mpona yebi te na bomoi na nga elonga ezali se. Nzambe akosaka te. Il n'est pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme pour se repentir. Oh Jésus, Jésus-Christ de Nazareth. Ngongangoya ngoyo e, ngongangoya ngoyo, ngongangoya ngoyo e, ngongangoya ngoyo ya ngoyo e. Yaya sala quelque chose, Yesu sala quelque chose, Yaya sala quelque chose. Alléluia. Eloko elobisa yo, eloko ozotungisa yo. Loba na Yesu sala quelque chose. Ngonga ngoyo ya ngoyo, ngonga ya intimité na Jésus-Christ de Nazareth ya ngoyo. Kota na kati ya profondeur ya koluka elongi ya nzambe oyo. Ngonga ngoyo ya ngoyo, ngonga ngoyo ya ngoyo. Olukaki libala ozwi libala ma sœur. Nzambe apesaki yo libala aza capable ya kopesa yo mwana oyo ozoluka. Alors le temps de Dieu. Alléluia. Loba yango, confessez yango. Yaya sala quelque chose, Jésus sala quelque chose, le Dieu de ma foi sala quelque chose, Nzambe na ngai sala quelque chose, osalaka bikamwa sambalole, osalaka bikamwa na tango na yo osalaka bikamwa Yesu Kristo osalaka bikamwa
foi sauve. Losambo kondima ebikisaka. Tia elikia losambo zosala. Jésus-Christ ne mange jamais. Azamona motote pobo sana bilaka wala kayo. Kobumi selikia te Yesu akosaka te. Jésus, Jésus. Alléluia. Zamba kosaka te Yahweh. Zamba kosaka te Yahweh. Zamba kosaka te Yahweh. Zamba kosaka te Yahweh. Mwana na moto te Yahweh. Zamba kosaka te Yahweh. Asali moto te Yahweh. Voilà, je pense que vous moni Mercedes au kita bien chargé na kati de tini Mercedes na Tony Siblo na kati FB International de foot na tank foot ya to kusa na to luka nanya oloba awa de lobisa nani bandeko lelo awa ba oli ya to lobisa mère na biso ya zo ba kolene isilité mama bonjour et ça là moi bien té bonjour, bonjour. Comment on anime? Lili. Lili, et salut on na FB International, on va récupérer Blonde. Et ça bien, ça va, donc tout est clair. C'est la première fois? Non, plusieurs fois. Mais là, il y a des gens qui sont là, il y a des gens qui sont là, sécurité. Si, tout ça qui est merci beaucoup. De rien. Voilà, on a dans le foot, Pandeo Baza, Fisto Bastende, Moyeguna. Fisto Bastende. Hey, Charline. Bien. Makambo kende ni a. Bino mo bomo na kama mnezo ke normal. Mamdu kitoko. Oyebisa bana poto nini na agence OFB International. Toyebisika bana poto. Agence solo ngo. Assurance ali. Blo ebunga raté carte katana raté. So tiaki TV ozwa TV. Zateko TV yaki display panza biso ma moyens à rater. Donc agence assi musala on a si vous mona to bande musala 9h. C'est pour toi so ba 13h bon. 13h30 musala sili. Donc agence assi assurance donc 100%. Pesi nani mbote. Na pesi BG mamengi mbote. Na pesi mamengi ngombo. Na pesi bamasa tu bana mikilo ba yebi biso. O ba mona o peto pesi bango te boleke bele bokanisa mabete. Merci. Kitoko. Na tangi futa toko dans kati yo moi plan ndenge ezaleli. Ouais, biso to za. To moi plan ndenge ezaleli FB International l'agence assure ndene isa bino ba blo monsieur kei yo ga des gens ndenge ba regarder biloko propre kitoko. C'est bande baza ba mais bolega mino équipé te. Les gars na osano à l'aise. Oncle yaga to koze na ope mo mke. Ndeni go. Kimia ezali FB International nde makambo eza ne makambo eza makambo lipata nde eza na agence na biso lelo tofoni li conteneur oyo sentiment blo bato ebimi bato miso bazwi déjà ezokende très bien ezokende très bien na ngolu na nzambe elongo na ye yango to biso toza eza bilaka yango eza kokokisama bilaka na biso nzambe prometa yango eza kokokisama epsi bana poto nini surtout bana France si rezali kolini soto kotinda donc ba kofungola te nini te okozwa ngo biate tel batami inane awawa oya kozwa ngo kaka donc kimeza ndeko te monsieur ezaka oya après 2 jours so te faut futa $10 par jour awa ato election jour yokozwa blono na kimia awa okozwa kaka na kimia kaka ndenge toloba na kimia assurance kuna kimia ezali awa pe biso kimia ezali donc toza ko se toza na transfert ya mbongo pe bandi déjà transfert ya aérienne et puis ya bateau auto cholongo donc nyonso to bandi donc to démarrer na nyonso to si rezali so za na mbongo tia so za na colis ya avion tia so za na ya bateau pe ya kende leka pesa
sir kimia ezali toza koasire bino confiance elongo na nkolo yango aza kosunga biso kitoko. Merci à trop. Namona Julien abungi albanda. Voilà, tout le Ghana Julien et ça moi bien blonyo c'est ça awa FB International des fois maman Nathalie Zeko kitoko ya trop et ça là bien fort. Bilo pasteur de la foi pesa je pense que Nathan zo laksa bina yango bato batindaki. Merci na bino bekomi surtout atinde blo pona ba veuve maman Isa, maman Isabelle est commis déjà kitoko trop FB International agence assure. Ouais, Tozana, pourquoi demain? Oui. Yo peux oser colis? Oui, na oser colis. Vidéo na ba comédien misusu batine mo biloko. Ba comédien ka mikuse. Nkela na DJ. Nkela na DJ batine bango ba pampex. Mais va oser bango moko. Ke batine tangenga pourquoi demain papa ba comédien na oser bango ba pampex na bango. Nkela na DJ. Babi agence ya Kanda. Na oser biloko na Kanda. Ça la gentil. Maman gentil a raté dans ba Kanda kaka. Aussi bande ko ni ba mi kili poto pona. Bande ko poto batindi biloko no ozala décider. Okoya kozonga na ndenge ya Kanda. Nengo tika ngombe na poto na ndenge ya Kanda. Kanda kaka Kanda. Merci pourquoi demain veut dire ye Kanda na Kanda bien ozo koli ankela na ya DJ. Ah Julien Yohana. Julien s'il te plaît. Julien Zawa. Veut dire yaki ka pona ba conteneur et quel isusu wapi. Aïe, voilà. Voilà, comprenez que vous savez tout ça, pendant que Julien a poussé, on a tout bête à moi le solo et ça moi bien. Venez ici s'il vous plaît. Merci à trop, Balobi, Angèle Kinkela, merci pendant Lévi Cyril, Arsène Modabi, les garçons capables. Pasteur Kossi, Nego Julien Boni. Malon Papa Rabi. Voyagez les gars bien. Très bien par la grâce. Il y a qui spécialement pour nos conteneurs. Oui, tu vois pour nos conteneurs parce que toujours moi pour mes clients comme si qui on pensait que vu que on a bango melaki. Les ai faut na bisoté, les ai qui faut place haute biso ba on va tirer la biso conteneur. Donc mais na ta sanitaire et repousser moi ma camébel c'est pour cela qu'il y a conteneur aujourd'hui temps moulai. Mais Dieu l'a fait grâce que aujourd'hui je crois que nous besoin mon tu dis bloto et qui dit biso ezé na kati pe otiko kita. D'abord il ça ba client fidèle na bino nini par rapport à ndenge kambezo komanya ce conteneur ba vidé déjà. Ouais aussi si donc toza ko s'excuser kaka bango moko ba yebi na étant auto commune étant sanitaire tout est commis et repoussé en fait. Tout ça la conteneur est qui mais c'est pas nous qui gère. Et gros qui nous va un apport si bango ba venir parce que gérer c'est par rapport à ça en fait. Bilo ezo na masuwa, ezo ya na avion, transfert pe ya mbongo pe et bandi déjà. Si tout ça la presque nyonso. Transfert ya mbongo ezali, il y a express ezali na fret maritime. Donc nyonso tout ça là. Donc pour na ba client na biso on a ba client donc pour ba certifié. Ba ko zo binonde. Ouais, je crois que le numéro na biso les cara les affichés par rapport à tout. Le numéro na presque nyonso ba biso directement. Quelques salutations. Na bango nyonso na clientèle nyonso tout. Ouais, biso en France, il y a Kinshasa tout. Merci beaucoup Julien. Na sepeli mingi na ngapé. Merci beaucoup. Tozana Fiston, et peut-être attaque foot à toi contre jeu toi normal. Voilà, c'est bien. Fiston Bastien de FB International de Macam. Ouais. En fait ndé to bara, toujours remercier ba client na biso nyonso. Na patience, na confiance, tout na fidélité. Tout na fidélité parce que mon tapé c'est bien au mois de janvier, avec au mois d'avril, indépendamment de la volonté na biso, batunya sont na Europe, baebi, tous en ba conteneur et ça ba transportage na Pointe-Noire, en tout cas ils ont rendu biso tâche difficile. Tous ont profité pour signaler na autorité na biso à Congo. Ce qui vraiment port ya banane et fungami et ça la plaisir pour nabiso ba pem ba petite moyenne entreprise au to someka ko bunda na mukie au to sanango nangoli en Zambie parce que voilà conteneur au Kende loin port et loin de Europe et on est à Pointe-Noire pour 4 personnes à Matadi c'est tout un problème mais bon on essaie à komeka ko sala aussi longtemps ils ont les gars na Pointe-Noire et un manque à gagner pour na RD. Ça manque à gagner pour la RDC. Il y a un autre ceux qui ont sali grâce à Kondina Biso, qui vraiment bella et qui va fonder les biso pour ya banana et aux ala manque à gagner pour la bango
et ça bénéfice pour la bango et ça bénéfice pour la biso. Donc voilà, tous signaler l'activité na biso nyonso et ça toujours opérationnel. Tous en fret maritime, tous en fret aérienne, tous bakisi ou tous reprendre encore transfert et en bon dedans. C'est-à-dire au PSI Sikoyo, bandero bazuna Kisasa toujours na Maringa 72, na commune à Kasavubu. Voilà, Marambo bandi conteneur à liboso yangoyo, le 28 toi na conteneur mususu et au Telema. Voilà. Baklia na biso, on est là. Voilà, surtout bandero na biso bandimia CFC notre père, voilà, on est là. Merci vraiment pour la confiance pour ça la biso. Et puis voilà, tu peux simboter na bandeko nyonso na France, précisément à Paris. Voilà, tous en Kinshasa, tu as gossala musala. Bientôt, tous en un conteneur sur le 15 mai. Voilà. Déjà, vous avez besoin d'un carton, au bengi be otiki le carton. Et là on a ngaki au préciser, c'est-à-dire tant ou bino bo kongolaka ba colis. Vous êtes un bon côté, au transport. Non. Et ça, c'est un biso. Ramassage, c'est un banda. Biso, tu as un carton, tu as un kozwa, tu as un bon côté. Juste un client au foot a pris un carton. Donc là, tu as un conteneur moko. Biso, tu as un kidna Julio Bassende na Eder, Bandero Bazan à Paris, Frère Ignace, Ndeko Bayo, Bazo travaille. D'ici le 5, tu as parce que tous les conteneurs morts le 15 mai. Bandeko nyonso bana posa rocha biloko na bango. Pour comme na Kisasa na au grand maxi. Basenda mystique, mystique, massique, plastique, élastique. Déjà collé en quel na DJ na kei. Basende. Dieu te bénisse. Que Dieu te pamole. Na kei na ngai na kei. Mais comment ça collé na bango? Et comment? Comment déjà? Na on a kanda na kebe na ka. Baskanda. On a carnet. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Pourquoi demain, Autiko Colline, mais les DJ Nankela, les TSM no Maringa, 72 awa ouye na Kinshasa, outi na peblo na poto, et que outiki lelo, lobi na pokwa, et comme on des gens de quoi je connais ça moi bien. Mikolo na otinda batondolo, na otinda madame, otinda na miki, otindi madame, otindi tondolo, bon dongo. Merci le vice Cyril Arsène Modabi, merci beaucoup maman Nathalie Zeko, merci pasteur Kosi, merci Angèle Kikela, merci à Bafanto Arabi Mavinga, merci Mingi pour la confiance, bana notre père, merci et Panabino, maman d'être de la foi bino nyoso. Na pesi merci pas Nathan qui fout awa za ma bilili, merci Mingi pa Gauthier qui les plus trésor ting équipe Mobimba Kilongo TV, merci Nabino, Tokuta Mbalasima, numéro Yassika FB International. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fiston Bassene, à Bizoko Tozane. Maringa 72. Maringa 72, je explique. Alors, Maringa 72, FB International. Na Kasavubu, il y a na Kasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko e komaka peto zwaka. E komaka peto zwaka. Pour plus de contacts, International. FB International. Souka. FB International. Danger. FB International. Adega. FB International. Masolo. Balobi kunande masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango ni masolo. Kilongo TV. Kilongo TV. Bon s'abonner. Ebele.
mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV bobeto be bokoto be na YouTube bobeto be Kilongo TV mpo Kilongo TV bokomona maijane o Kilongo TV o Kilongo TV sene moko ebotami Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa ka baviko le kabatu nyonso Kilongo TV